Salut, salut à tout le monde. Bonjour, bonsoir, bon après-midi, hein. Bienvenue, c'est Esther MMTV. J'espère que vous allez bien. Ngapenaza très bien en Goulou et Tatanzambe. Na pesibisombote. Bisikawa pibizwa mibino. En tout cas, que la paix du Seigneur et à la partage na bisonyonso. Bonne journée à tout le monde. Lelo toza mardi, le 16 juillet 2024. Joyeux anniversaire na bayonso ba fêter. Anniversaire na bango mokolo na lelo Yesu Masia akokisa oyo eza ba rêve ba posa na bino. Okoti o like vidéo, o partager, o commenter et kosala biso vraiment kitoko mingi. Mama Esther akoloba mingi te parce que boko découvrir ebele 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 na kati ya vidéo oyo. En tout cas, awa na ebite na bani titre eza te. Bino moko bopesa na norita ki manga conseil na ba commentaire. Peut-être Aozali baku, occasion, ya kota la vidéo oyo, ya komi landa lisusu une fois de plus. Parce que Rita Otozala na live, bandeko, azaki na plus de 2400 personnes. Plus de 2400 personnes, Rita abandeko koloba. Il y a des gens oyo ba mati, boyo kamingongo na bango, ba Raissa, ba Séverine, moi ba tebele, hein, na ba Moura. Donc, ba intervenir vraiment. Mais, Rita ndeko na ngai, ya mwasi, mama ya bana, yaya, vie za kamoko. Réseaux sociaux eko sayote. Réseaux sociaux eko sayote. Ko sala makambo po o satisfaire batu te. Ko sala makambo te po batu ba mona oso ki ndenge nini. Te. Yaya, na minute oso to zongeli sije oyo. Soto zongeli makambo ya Rita susu. Na beauté parce que yo mto bandiango bande ko bota la photo hein na otche la bino photo ya Rita na papa bana e auto postango semaine passée a bonde la papa bana e bazongana malgré nyoso oye leka ye mto sala papa bana e mabe selon ba dire na e ya mwana a reconnaître mabe na e azan posa azongela papa bana e lokwa ye na beauté e simbité azongela papa bana ye. Me yaya, yom to osala papa ozongela papa bana. Eske, makambo osala. Epe sa mwa mbali o courage. Eske, aoza na facilité wana, de te pardonner, de te accepter ou pa. To yo osala ngo pocho la koket sasa. Yaya, yom mo koza conscience ki koket sasa aoya France na mois de septembre. Baza na spectacle na bango ya ba comédien oyo ba Marina la ba bazali ba mama Moseka bazali ba Lado na bazali moi quelques comédiens bazé belé baza na événement na bango na septembre awa. E yo moko yebi ba informé yo déjà que non coquette ça ça aoya. Pour dire que aoya po na musala na ye, aoya po na mukanda na yote, aoya pete aya ko troubler zi na yo. Non. Soki yo lingaka bote lokola papa ya mwana yo yaya gardango silence vandisango na privé soko za na posa bo o renouvelé mukanda na ye olobi oza naona motema mabete mikande kotikala mituke kotikala nyonso kotikala est-ce que oza obligé ya yo lobango na kati ya réseaux sociaux est-ce que oza obligé ya ko informer batu que non tu es prête à pardonner. Tu es prête à donner tes papiers? Non? Oso obligé te? Oza na yo obligé te. Okoye ko salango calmement na privé, mouto koye bazate, mouto koye ka azate. E monana, ke, oza na yo pre, ya opesa, ya ko renouvelé mukanda papa mwana yo. O reconnaître que moi naza na kati. O reconnaître que te so ki lelo papa ya moi na yo aza bien te. Moi na no ke a olimbi sa yo te. Moi na pe a ozala bien te. Sko loko zo ye bango. Yaya sala wana privé. Po so ko ye na wana réseaux sociaux. Batunyo so ba o bambo mabanga. Batunyo so ba o bengo zoba. Batunyo so ba o mono ke te. Boye te. Oyebi batunyo so ba mati awa. Batunyo so ba mati na live na yo. O ba intervenir. Soko kansa ke ba o finga coquette, ma chérie, de trompe toi, hein? Ba o finga coquette ti. Ba o cholo.
Mone Raisa, Raisa ko kenda pelisi live. Ache na ye, telefone bat ba benga. Bat ba olobilo ba n'importe kwa na live na ye. Ya salimusala na ye, hein? Peut-être oui na ye, toza ki na ye bien, amataki, ezala ki bongote. Ozo mona. Yo rendre mon tout service na mois de novembre. O rendre ye service na mois de novembre. Pourquoi ma kambwane ye obima na mois de juillet? Obimi sa mo poko kete aye bakete. Nde zana kutu. Mobali na yo na mois de novembre. Bakendaka. Tokenda kozwa ba image. Bazaka na difficulté. Ya mutuka. Alors ngayi asenga kanga. Service na kende kotika bango. Ya. Oza ki po oblige te. Me ba bonde la ki yo. Bakalipa bonde la ki. Soko sala ki yango eza pona bakali. Paske ba propos na yo moko olobi ke te. Oyebisa ki ye azwa Iber. Bino bo benga ango Iber. Biso to benga ango uba awa. Azwa itch ou bien Iber. Do bazwa taxi. Me bakali asiplia ki yo ke te rendre bango service. Baza ki bango misato. Ba rendre ou rendre bango service. Soko zay ki na posa ya botete. Même si so boza kakote moko. Pona ko evite kasi ba problem. Falo bandana ko depose botete. Po anyo bandi na bakali oke na nani apro nini apro bo suki na bote. Ya nyo so wana public to batuba na posa ko ye bangote. Yeza ki li kambu ya yo. Po bakali ya yo lo ba wana rezo sosote. Yo moko bimisa ngo lelo mote pele. Ba miso suba olo ba libala kokete kufi. Libala kokete kufi. Ya. Talako okomi na niveau. Yo lo bike osali nzembo. Obwa ke liye jeton teme. Yo zo rekonetre ke te. Kokete ake osali o droit de réponse. Alors osala ki effort. O yye ba so ki droit de réponse ya kokete. So ki pena bo koko na ye esalaka. So ki bote a okiti. Sa sou bilamba na ye te devan yo. Ya. Ton yo zo kende ko meka. Vi eza manko. Vi eza manko. Ton yo lobe la bokoko, elakisini. Seko omona kete, koketa zana bakisi, non? Ma chérie. Eza nini. Moni ba moura wana ba oseko. Tiba kiti ba live ba lobi, tala mbendro yo. Tale botololo a mwasi yo. Tala. Yo wano omona ngote, hein? Yo mona ka bat ba mataki, moutou na moutou apesi point de vie na ye. Ya. Matoui, nyon soto yo kaka, ezate ke ochan wan pratik. Talasko obote ndenga obengo na live. Tangosko abengi bongo yo esali yo bien. Non, ozade ya mokolo, bota za mobali ya libosote o yo boti na ye. Zala ka meme atana mwa karizme wana. Zala ka meme na mwa hein. Respect wana. Zana mwa respect wana. Zana ka mem na mwa nini. E sa la bien. Bote deja se a bali. Bote deja se a bala koket. Lete yebi makamnyo so yebi. Lete se a yebi. Men. O yo komi ko sala. E komi lika msusu. E komi loko msusu. O jiste. Webi ke. Tura liboso, batu na ba komante ba olo ba ke ba yo ke la ki yo mawa. O aosa la depression. Mema chéri, yo mo mouni ke na ba komante ba fingyo zo ba balubino o esengel ba batu ba loba. Pourquoi? Parce que yo moko fungo li porte wana. Pourquoi? Po yo moko pe si opportunité. Tan yo poste papa bana yo. Papa bana. O la ki si biso papa bana. O la ki si biso ke te na balaka. Malgré tout, men na balaka. Papa bana nga ye. Tangu yo siko chango bongo, okitsa papa bana yo. Tangu pozo cha papa bana yo, bote pe tangu omo nango, esa la bien tete ya. Soko ko jere makambo na privé, rezo sosu epe so solution te. Na loba ke loko med fwa, yo na bote, ano 15 jou boko zala kabinemi, ano 15 jou, po bwana mwana na kati. To utar, okito mato, lingo lingate. Mwana anana posa tatana ye. Yo moko lobi. Makambo a spiritualite. O priye. Metan omoni ke, sa nou va pa. Fona sa ani. Na benga.
au prier au sambeli na onzambe nous avons besoin quand même tata ya mwana ye ba nini ele kana vya mwana ye mais yo mto uto sambela au sengi ma wanzambe au sambeli pona mwana mtu msusu ayambi telephone obandi susu ko finga ye est-ce que nzamba yo ka prière ango nzamba yo ka prière ango ayo kote yaya ayo kayote. Alors la famille ma mère déjà c'est à lobby Nazana minga olobate binomoko bolanda ebandeli bolanda na boki binyonso tout a commencé kaka ndenga randaki bote bakali na mutu mususu service bakende kozwa ba image kimanga pe azana ye na chaîne na ye akotsaka ba biloko na ye ba se retrouver kuna ya kumbara bota kumbara ti asenga ki service tango bota sengi oboyaki mais soki opesa ki bango il faut bien préciser que on insista opesa ki bango parce que bakali a insista ki donc c'est ça siko eloko en novembre toye nango na juillet poto sani ale bobando ya koloba ke bolingi ba vie privée bato siko babilo ko ngo ya boye toloba toloba te hein toloba toloba te après boya ko te Bino moko bomi luke la pe kimia te yaya. Bomi luke la kimia. Abonnez-vous massivement si STMMTV. Bo like, bo partage, bo commente. Ba lobi mama. Kokete sa sande yende. Motema ya bet. Motema ya bat. Ya bote image. Motema ya bat. Parce que souci a batu ezaka ke kokete ba kabwana na bote image. Yaya. So ba kabwani bo zwanini. Pope ba kabwana, foye moko koketa mona ke trop c'est trop, na lembi, na lingi ye sou sou terre, akende asa la vie na ye, je m'emballe. Je m'emballe. Wana se débarrasse na bote, me ye nan wa lobite, ye nan wa deside te, batu kakabwana posa ba kabwana. Na matanga ya koko ya bote image. Oh ba kabwani, alliance zawa, ba jijman na ba jijman. Ala kisibino alliance. Ma chérie, bolingini. Allez, bandeko bo matselanga ba j'aime bo partager vidéo au porita foye moko amiyoka. Tokutani mbala sima soki yesu masi ya zongite. Bisou, bye bye. Ntake ba mikolo na tuni o répondre nga. Ozomone ya important na zu o important na senini na lekisi. Po oye bango bene ya baga ba segmo fona luka na yambo na live. Mendenge okazi zo zwa mate rando leki mingi tango na yoki zo lebele likamango yango na na lukina mata pona lukana yeba parce que na YouTube deja okoti de miniature omoni na YouTube deja okoti na miniature nga na yebike tanke nga na solo la nayo fona luka na yeba information na souksi parce que na koyo lo babilo balo bate lo biza la bongo te ozomona. Donc, il y a lingi penza ke wi na yeba information très bien penza. Yona bote, bozonga na te bozapi mwa sambal te tira la kaka, pona mwana, ndenga ya kakotala. Wana toleki. Sikoyo, bote, to yeba kende ko bala na kisasa, na koketi. Akende ko bala koketi na kisasa, bali ye kutimye, abali ye civil, abali ye ti religie. Mukolangono ho yeba, to lala na ba life biso ba tiktoker to lala na ba life koto na yot koto to peso ba conseil koto kuna totala libala nenge zo leka do to zaka bien te mutu pende peta biso makasi siko yango na zo lingana yeba nani libala we lali se ki biso pongite ya bote na coquette mais koto bote ke se suna Karine ipo lala ipongite na lala pongite na lala pongite nenge nini yonde ko nango za lezite kuno za kina ba life kuna batu bazo loba ba wako fingo bazo fingo biso koto tozo boma moto tozo luka kaka ke wiki me tozo peksa batu batika paske po anini mwana biso to tala ka nengo za kina mwana mwana kutu deja na minuto wa koli tana minuto nenga za simano wa koli meliboso mwana za kipenza mukia za kina nubebe mkolongo ba mikolongo ane landana kito tolala pongite nenge nini tolala pongite na kote la koketi kuna kofinga na ndenga mkete suko na yoko yoka penza boeke wi libala penza na koketi kuna ke manianga kotoa koma na Karine fobo luke langa na fota Karine ya nabo tinde langa koma na Karine nani ma Karine kanga iba mba video na ba foto na tere kuna nga kuna zana mwe bele mesko mutonga za o tinde langa mambia za osa la soka tindi Natali a efase
Voilà. Ah, on a fait mon ami bien. Rita, question à Raïssa, au répondre. Ouais, tout le monde est toujours dans ma ciné à Kin, ton canal, le quoi, au sac qui démarche par robot, la toba botte là qui est. En tout cas, ma canal a habité. Ma canal a habité. Tu veux faire pipi? Non. Va faire pipi, va faire pipi. Beauté image, alors tu n'es là. Beauté image, alors tu n'es pas rose. Rita, au moins tu es beauté à côté, alors tu n'es pas rose. Beauté image, tu n'es pas fleur, au moins tu es. Voilà un faux compte, j'espère. Eh, j'ai mon corps. Ça y est. J'ai mon corps. Ah, beauté. Beauté, tu n'es pas besoin de son fleur, t'es beauté. Beauté! Beauté, je vais là! Rita! D'ailleurs, ça est une élève. Et ça y est, mon corps, Rita, y est, on a la continue à pas gêner, y est, on a zoom, on a ça y est, mon corps. Beauté, ça a va? Oui! Beauté, tu n'as pas besoin de son casse! Et ça y est, mon corps, beauté, image! Voilà, il est là! Tu n'as pas de fleur! Va faire pipi! Bah, tu n'as pas de fleur, mon corps! One love! Oh, les cambos sont! Je suis un homme qui a été un homme. Botazali ayo na tele odini moko de rose moko o mona ngotango kota kota ba cadeau o mona ngo asa okorita o moni ndenge o zela ita o moni ndenge ozo fingisa nga na kam na yete na lobi ni papa nga na ba verite karapo na mama Karine azo koma pena za awa oza awa yo na bote bote image event. Bote image, c'est là na matanon là, lela ça non laisse bote ya matanon na zo luka yo geste, je te cherche bote. Moi je te cherche. Hein? Bote viens ici, moi je te cherche. Oh, invitation mata. Là on m'a dit sauté. Maman na nga life comme elle. Ami Matissa nga trop, Rita Matissa et Matissa et Rita tika ya mata. Rita tika ya mata, tika ya mata. Lela ndele no leleza lelo lelezo yinda. Eh yinda kaka. Tu vas botter ton mère ma tonne ben son ni botté. Oh ouais, c'est parce que bo kabona na coquette to bozali to zalaka na Karine kuna ya mata kuna. To ça. To zo lingande ke oui. Oh oh luko pota biso buzoba. Mi komela na na vanga na kota live awa kala mi te pota na 12 to koma 12h30. Moi je te viens à la live hein. Oui, qu'est-ce qu'il y a? Rita, mais Matissa est. Rita, Matissa est dans ton yoka, bébé. Rita, Matissa est beauté. Matissa est. Matissa est ma chérie. Matissa est des manches. Rita, les amis, Matissa est. Matissa est ma chérie, Matissa est. Beauté, son Rita, ressort, son Rita, boy, yakana font la live. Beauté, yakana yambayo, yakana yambayo, beauté. Bon, t'es là, la personne fait la même chose. Tu es là pour comme une affaire, ma fille, belle et belle et bon. Rita, ma fille, c'est un an. Yé, moi, ça l'a demandé à Rita, ma fille, c'est un banane, ton boy. Rita, ma fille, ça y est, toi, yo, comme un camion, mais moi, ça l'a demandé à la banane. Ouais, Rita, ma fille, c'est un an. Ça l'a demandé à la sœur Rita, yé, moi, ça l'a demandé à la matin, ça y est. Attends moi il moi rose mon rose déjà biso mon dato kangi demande tsala makamba oloba biso mon dato kangi rose preuve déjà et la fille d'abolingo eh ma tia kiti yesu
On est quitté. T'es un cause à l'erreur. Matisse est le sousou. C'est mon mata. Rites à yon toki tarai. Qu'est-ce que c'est le Jamba Lola. Là, il fait comme elle lingue. Au moins, les toits, il pas embolé. Mathieu. Vraiment, Maëlys. Il y a vérité, moi, na bébé, vous c'est kaka. Oh, ton zan a posé à remonter, il mange. Moura! Moura! Et tu comme une belle! Tu comme une déboye! Bonne papa beauté. Mani Luca et Nanu. Rande vérité moi na bébé na za souka na ebisayo. Na ebisio sombelo bena likambolelo likamboza en matière ezale lo le pete balete ki coquette comme yangwanzu. Ya maboko a garantie à 3 mois. Donc il a comme ça fié. Omoni Raisa. Raisa, omi maramo ba lo baraké bat bébé mutaka la. Pour pas mira au respect ba baza. Belo. Omoni moi moi siwana. Tangu bazaki na mubali. Na sala nje mnanga ya falika ndena. Banje mnanga ndena sala na video na na TikTok. Je me vois c'est la tombe de mon père, c'est la tombe de ma mère. Rita Zela. Rita pardon, Emily Kambo, sauf moi bata mayele. Rita, be moni moi moi si wana tangu azalaki na mubali. C'est dit que coquette na beauté image ma solo et si la continue. Zela na nous tribunal, coquette na nous tezela na nous tribunal. Continue ma belle. Pour répondre, quand avez-vous ni micro? Ngai nanze mwa fali oyo ya, nzi mwa fali wa yemba ki. Ce qui est OK Kozonga un jour wala dina yo kozwa ya la bay. Maman s'en a répondu en gai. Oh, n'a t'elle pas dit à quoi? Si bino, ma R sinus bazongak. Ma R sinus bazong a raté. N'a ce mobile abimi n'a la ligne à rozon à la RCT. Vous avez un haïti nati. La fin de son assez analyse de oh, y'a un banjo ton te soula, on dirait mon côté, tout banjo ton zara différent, tout ma travaux on peut zara différent, mais oh, on rappelle la seule rapport, mais on pas mobile. Quand même, nandeng na ona yeb nandeng na zalelaka. Na mona mo louche. Et mo lo dite lo koya le bike, so mo bala bi mina ya komi na ya za ti na souga ka na ya rozo mo so souté, a rozo ma pena RC. Mo te kona mekana no. Na ta so mo koko na ye. Te ba mo koko na pena za solo. Tan na kote na na boti, tan bota a ye biska makam to bo. Na so mani na ye. Namwe oh tozunga niko don bote yake ayebso ke yena ye bazali soute sili nango don bonga ni ayebso ha bonote ngana ayebso nde par rapport a nzie muna pardon ngana zo kitana ngai Raisa bonjour pardon bonjour. Pardon un tribunal bonjour na kitana ngai Rita bozunga ino na bote ngana yo te po appel mo rezo kota e kangi kumurachu kata appelite kata nanu kata appelite solo la bonjour murachu. Bonjour. Ah, beauté, tu capes combien à Rita, tu peux pas point de vie. Ah, tu es bien que Bozo a dit déjà. Rita, karana nous, beauté, goyo kamurachu. Beauté, katana, nous t'osons pas ça point de vie, t'es. Ah, beauté. Eh, na lobby, Rita, Bozo a dit non, na beauté. T'es, t'osons rien à beauté, t'es. Na lobby, t'es, t'es un moment si naïe. Ouais, tu chasses. Allo baraki mobali sora zanaye so mobali zanaye baza alimu ni penda makambo ya lobageza ya solo to pena meki na moni kizana ya solo de dabi te ki makamne yo na skorita yoka ya yoka omonde zawana bote so ka uzongela yo azongela pona bolingote azongela pa zwa mkanda de zabongo matches en haut pépère. Yo ko sa teke wo ko sa coquette mitima pas. Coquette a bien préparé par beauté.
Les appels à Solola qui triuent salami. Yo ba ozo ngelo ka po ba lempa po na mukanda. Mais tant que ndeko nanga mwasi, tant que yo ozan ndeko nanga yi, ozan kwa grande sœur nanga, hein, ozan donde na zana ba grande sœur abasi. Soko zongeli beauté na kombo njambi nga na zo ya po to le 21 na ko beta yo. Na ko beta yo penza. Soko zongeli ka po. Na edition na ko beta yo ko di maté. Fou yaya so yaya sali ma beso a betise fou mo beta yi. Oko beta mwondi mate, wana ebi son mamba solo. Po, koket chazan na ebi bien préparé, ako sa ape video, ta obwa kilope jeto, te po eza penza match se beta miyena mwombal na ye. Yonde bako lempa yo, po bote ako zongelo, double, double fwa, o ya salaka yo, ako salo piske, o ya salo tu aliboso, o atika ona defo. Ako salo su tu o ya ma be makati. Moi et tout, soit à Banek ou Lembo la yo, soit Yoka, soit Banol la yo, c'est dope sa mkanda, lai. Ma koya ko peto la koto ko di materi ta. Po yebi de ba bala na civil, ba osa ba demarche, ba zo ya, yebi ango. Ba osa de ba demarche, po ya ao. Na der ma bet, na bandia, na pasi na moni TikTok oyo, ba yebi penza pe nga biyaki. Moi yebi sa abino tout le temps. Nebi sabi le pena répéter toujours un homme te mama bete. Nga na za mu te mama bete. Et le revenir saison on le mu kili pa na nge lo bela nge lo côté. Mu kande lo bela nge lo côté nda ko lo bela nge lo côté voiture lo bela nge lo côté mbongo lo bela nge lo côté. Wa le bocho na mitu na bino. O comprend? Nga ina boko mi papa te mama te ba to mo kili mu ba sunga ngai. Batamoki sabedi na oké pas camarade na ngabe mama ba ngai mama aye ba ngai mama ba mama ba tanga tenju na moto tanga kabuli ba na a te zelari ta yoka na na komi na makanzino te raisa yoka yoka raisa yoka donc so ki bongo rita yo lingola sabi so ko oza capable o pe sa beauté mu kadana magdenyo so eleka a rita donc beauté za liwa vina yo Mais Non. Et bongo siko. Mon nom ta sala mon tema na. Moi si na li boso na ebite sur azala na titre de séjour ni. Wana ko boye ba mo. Ngai na za française. So na botse mo bali. Obligé na ma camions ni au sala ma tu va pesa ta na cette de kay mo na tu va pesa mo kana. T'es obligé t'es sur au boy au boy. T'es obligé t'es parce que ton monde a rango fait t'es obligé t'es. Mais tu yo que au Canada yo ko funda et. Toi, au boy, au boy. A au fondaté. Déjà, au Kenner au A cause à bistro, à fondaté. A fondaté. Maman a botté sa papa n'est mukanda.
papa wana ba refoulé kozonga zonga wana kini souci souci maladie maladie papa wana akufa mais il que je ne ya yo ni rita ya ça déjà foi na yete monte yo zonga tima nini kula na kachi nini wana tile la linga mama na yete yo mto ben sa bote na pote zela na mama yo mto ben sa bote na pote linga tala Raissa Zena, Raissa Zena, Raissa Pindi, pardon ma mère. Rita, Rita, yo me vois l'obahawa. Moura, Moura Zela, Moura, pardon. Rita, yo me vois l'obahawa. Bote, mange à ta zumu kandango. Bote, à ta maya pambo, à son bela moana, à ta miliki. À son bela moana, ni pampex. Mobala, c'est la quelle loco, t'es Rita. À ta na moukana, t'es la moukana, c'est la même chose. À ta maya pambo, et la moana, t'es Rita. À ta maraté. Tant aux années d'accouchement, quoi, tout ça. Rita, l'obama en live, l'obama awa. Oh, Rita, go côté la beauté, ma gueule, l'obama à côté, ma gueule, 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 Bouche, à Zaïk aux Angs. Ah, si tu crois à la tête parce que on a ça sous ta mafou, on a une croquette. Attendez, mouta mafou, mafou. Tant on a Zaïk sous la tête, il y on a peut-être abandonné qui n'est pas. Parce qu'il y a un lobby, c'est normal d'abandonner parce qu'il n'y a que quand on a mouta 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 Bon, Il y a septembre à rejouer tes Bon, on a un septembre. On a vu bien les alliés, bien c'est pour un événement, mais on a obligé à Zonga, on a pour libérer la terre. En cas de retirer la terre qui m'a pas venu. Ah, ok, ma terre qui m'a donné. Ah, ok, ma terre. Bonjour, on a beauté, on a besoin que coquette soit en septembre. On a besoin de la beauté. Beauté, on a besoin que coquette soit en septembre. Eh, bah, tu vas besoin de la relation dans ma femme. Ok, la relation avec la vie. Tipo, vous avez dit que vous portez des gens à Zawana. Sauf qu'il y a le bien quand même, vous avez le sort à le bien, vous avez la pembe, vous avez le bien. Et ça, le col à que oui, alors ça, le loco, moi, il y a souka. Oh, là, vous avez oui. Yo mon ko tema boko na mtu va biso bato ko ngai la ko na lobaye na lobaki na ye na za na ni na contre rendre na oté so ngo renouveler mon kanda na yo ba papier ba osenga yo nga na opesa o renouveler mon kanda na za problème na oté na za besoin même mukumba ya beauté na vie na ngati na za na mwana na ye voilà ngo za so total ba so ba babi mi solo kwa la brine pour tout biso monde za to mona mabe oyo beauté a sala yo yo vana na life a so ki ti 10 so ti 3 biso non na life ya total à mariage. Il y a nani, il y a coquette, na beauté. Yo awa na kata life yawa. Donc, oyeba ndingo komaka. Raissa. Oyeba ndingo komaka. Raissa. Oui maman. Bolamu pour la rater. Na yebi. Bolamu eza makam oyo atana bana na biso ba foutre ango. Rita, pardon, une minute, je continue à l'ouvrir. Une minute, kakate. Rita, yo, kape bisote, une minute. Tomati, awa poto jige, yo, teza vina yo. Oko sa dengo nyon sou mte manuel lingi. Mais, na vi ko korja nzambe, te o yon ngoko mosala, eza o ngoko korje nzambe. Même Bible, lobi, lobo kwe memyon na mabe, fo kata yango. Esa ma amobiso to kouti na kati ya mokili. E pi to tik, to zotanga na Bible.
Yos le loso ko kufa ke lungo zana courage rejoa mukanda wana opesa ngo botete pour okoma na depression réseaux sociaux bison soto mona ki okoma ki pena une fille dépressive. Donc comment que le roi mukanda? Alors ce que tu as basungi yo ozongeli na yo ndongo ozongeli boye eza parce que oso bo sante ma rambo ngo tango yo ozo ki ko tozo sa dere boye. Yeba ke choc ko yelo touro yo. Ozanga bat ba côté lo po bato ba côté la que le boso ba mona ki yo ozaki na moi ba mona ki na moi elongi o ya moi ma wana raison wana et ça qui bat pas ça pour yo le quoi yo ko bêtiser tout ko sala mamu yo moko ozanga mto consoler yo pour mo corriger nzambe parce que beauté ndenga za wana a tracé déjà foyer na ye yo moza censé la minute yo tracé foyer na yo pona ko pona venir ya bana na yo po bota ko yata ya edikelo bana wana ndo mfana na bango po pasera tout le temps ma ramna ye na foyer na ye yo posa la minute yo fozo a mobali na yo. Oui. Oh, et dinga pena. Na minute yo fozo a mobali o yo pe ako supporte na bana na yo o ako pese le bana education. Sko yo a chaque fois tant yo zo ye bisa soli kama bote ke fo pese mukanda. Bongo yo za pena mobali yo ko pesa mukanda ti na poto ana pa za mu ya malamu. O azangi mukanda ko kokuta na pe tape so pese mukanda pe bo tracer foye na bino. Tant yo zo ni bo pesa bote mukanda. Boso kuta na mbali azangi mukanda o suka wapi? Vraiment. Munga, non, il faut le monde, il faut que l'on affiche ça. Mukanda, c'est quoi? Mukanda est un des Nazabouis, un robot qui a 10 000 balles. Un robot qui a 10 000 balles. Non, on a 10 000 balles, on a fait ça, c'est un Mukanda, les Arabes. On a fait ça, on a fait ça, on a fait ça. Bonjour, on a fait ça, on a fait ça, on a fait ça, on a fait ça, on a fait ça. Mukanda, un robot qui a 10 000 balles différents. Ba déclaré bana na bango préfecture et pesa mikanda na bango siko yo mwenye ozo bana nga ke nde na comprendre yo ozo le besoin ma roi so inde sibotage mukanda na eso netazi mu bayi msusu mbala na so azam mukanda te mwenye pesa mukanda zate eza bongo te mukanda pesa makana robota mukanda pesa makana mariage toza na deux sortes ya mikanda pesa makana. Mikande pesa marasou tozi yo avu ko sali demarche ke mobali a sali demarche ke tozara na mwasi onda ko moko za charge a bana na za bodo adopte bana mukanda pe pesa mana bongo. Donc ndenge ozo bana zo comprendre so na bi pena tia kali pe a pona mukanda na ko tia na nga kali mais so na zo explique yo ke na za na mutema wana te mutema wana te to evitaka mutu moko bo alelaka na kombo na yo. Azo revivre na ye. Mais c'est normal. Eza zelo peso azana mukanda te a revivre na ye. Siko nini oyo zelo lingo la sabi so na ministre. Raisa zela. Raisa pardon. Nani Rita, question a posé yo. Est-ce que na poto wana ava bote ako bota na yo bote a bota pe na fi mro aza pe na mukanda. Mais po na nini fi wana a pime la bote mukanda. Yo mto pesa bote mukanda. Donc Rita yo la sabi. Rita zela. Rita Zela ma belle, Rita Zela, chiko yo okoma lokola nzambe ya beauté don, sa yo don beauté vile koza malam te don, sa Rita ki manga don, via beauté, akoyoko sa vina ye, abota na fiana, oh bota, aza wesh, aza mwana poto, me fiana kanda beauté mukanda Rita, makam soufo ko chika ko nan Rita ki manga, moura mwa mobile moura expliko bien, bota ze bakam le dere, bota za kina mukanda de Azaki na deza mapese ina ne azoko bonde la Rita mabe kochi na kangi miko Rita za mayele. Non, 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 non
osande ko mwasi loko la biso nyo sotorita. Nga konsen na opesa yo kaka. Deja esi bozo nga na ki na bote image azaki na alliance na loboko. Eza deja danger. Yo, efe deja ayaka ananda ko wana ameli mai asimbi petit, amemi mwana msusu wana, eza pe danger. En tant que febisite mo msusu pa ako yaka na saba, akucho na saba kwiti, abecho magoda, azipe njela aki eze miami bale ekoti. Nga en tant que mwasi na ko konsen yo kaka, nga na ebi na nga mute manayote. So que lingi bote image ya solo penza tu dis que tu aimes ton mari vandisa yebo solo la bo vandisa makambo parce que so ki yo ozo vanda wana kaka ye atali mwana simbi mwana kei aye abecho magoda si akolekisa e mura lobi ango ka tout ale akolekisa yo ton e ye akosala azo prepare avenir ya ye ya kishasa ya ye na mwasi na ye donc du coup yo fo ozala mayele en tant que mwasi omoni même makamoko yaka na kacha ndako na wana fo evite. Oui, penza bokuta ni banda okitisie mwana atali mwana na ye azongi opesie mbote sajja opese loko a mwana fo tia limite eloko nyoso to esengaka limite mama soko tia limite te vina yo kaka ozaka depressif vina o mobimo ba ontala ka bote otala esusu mobali mususu te yo nde mtu fo kata biloko nyoso tu parce que lelo tomati awa to sa live bat base bede to lo bla mama bote 2000 o ndiko komi 2000 parce que bote i bote a sala kombo. Tu vois, il y a le yozo salo plaisir parce que c'est belle ba on a mes ape image non mobile nous sous peut tant royaka zo mona bouzo exactement moi je m'en fous il y a la plaisir la pensée voilà mobile nous sous tant zo mona bouzo ba on nous sous tout zo sala royaka kaka pour azo mukanda akende donc yo nde foka nga ba limite wana okanga biloko nyo surtout au katango en tant que femme. Je vous laisse, bisous, bonne journée. Mais ta bonjour ma chérie. Bonjour na Raïssa, bonjour Moura, bonjour bébé. Bonjour. Omoni, moi bien dire moi faire à Yemba non, on a des et déjà 14 ans. Natcha ko na compte na ma bala pote ku fa te et ko ya malade andeke. Et kenda ke zonga ka. Omoni ri kenda zana. Nyoso boro bele ko e ko ta ko tebi malango kuna. Ma bala pote ko ya nonka malade andeke. Jaja e ku fa. Ri tanda na ata bolo bele ata bo mati. Ri tanga ni kana sele lo mo pour l'amour à langai. Moura zoya kalata. Rita Moura Zoya Kalata, bombela Moura Langa Mukanda, Moura Zoya Beza Mukanda na yo bombela ye. Elo yuto komponte ya mwana, Moura Lika o bombela yende Mukanda na ye. Kopesa o bote te bombela Moura, meli bala ya Moura ya bote na... Lefto oso lepto kabima soluka nenge zalaka. Ngabi kota kotena kiko kota makambu ya nini yo? Ya nani ya bote? Tata koti makamba bote to kwani ko solo na komiko tune pe mituna so répondre nga. Ngai yebo ka ebisi ngale bina kutu ninge za na Raïssa ko finga ete po na mata ki pe deja. Abi Raïssa ko finga bote to kutu lobe azaki awa ayaki kota la mwana. Oroye ba pe ndenge ni ke Raïssa yo mo tala ka to bi mabala pote ku fa te ko ya malaja ndeke tala sourire a Rita. Sourire na komi na ngo. Oui, parce que pour la nuit, ma chérie. Répondre à Séverine, s'il te plaît. Séverine. Oui, maman. Je suis déjà dans les quarantaines d'âge. J'ai 5 enfants. Bref, je suis dans la bana, je suis dans papa, mais la bote bana, 4 na papa, mon corps, mon papa, mon sou. Déjà, je suis dans la rêve. Papa, bon, ça n'a pas de temps. Tu vois, je suis dans la bote, dispino na pesa kana vie na ngai ye ya décevoir ngai oh bino zomo na kaka oyo ya mutakini baba oyo ya mutakini abala ka pe ni susu na za nenda ku moko première fois na limbisaka deuxième fois na limbisa au moment troisième fois roya et au basso ne ba ko tsanga pa na bulu ko ne ba kundi mais ko au moment déjà que biloko wana yo mo déjà que wa monique ozala na enda ku moma kenda bala mwasi mususu asema ke biloko ke balaka yo ete ya yo au moment mwasi na vi moi ça zo kama yele na zo sta ninga batito ba ninga batito Raïssa yoka rite Raïssa Raïssa pardon dans la sista non ide na rite mon ngani la zabo ni na matibo na live oko na okondani o te moko ko bandalo oti lobby bo deja nga bandalo okante mwana fere na vite hd na zaki na ngo ete yanga avant kuna ya poto alors ngana koye biso boye soki vraiment pardon omour a lobi wana que bon linga basa lo ba je kizengi wana za solo parce que même ba famille na ba lobaki na ngangu
Voilà. Yo po sali bon je ki zengi. Mais tant que on me mien awa, du coup yeba ke ba plan na yo endo yebana. Endo yebala me bango ba do yebana. Ya me mien go awa te, le bon ezani. Me na mona ki na miniature mo bo na page ba che o beta ke o bokena ki fait, o ke otika bakali après o ke na beauté, beauté na tonga yo beta lo porte, o tout ça là na mona ki on a miniature pa lidobi. So ya ki pana obwa ke pena photo ayo neto video na ene bo lia na banga ya niveau. Wana ni nge kanga makambo. Metang ope na boye. Raza mo ya mukete ya relaxa biso video ke ba lia na banga po ya boye. Non, kasi raisa, preve zate. Omo ni preve zate na o aloba ki. Mwa eto nzima e zate. Paske zama lo. Preve zali biso moto zala life a bota eko mata awa bota a utumo koma awa. Biso moto utumo zala preve zali. Bote kutalobi rita. Omo ni nge kami ko fing sanga ye. A sengi kutwa mata ya. Bref, les alto kangi ba capture. A tchepe na ba rose awa. Ce que za ki bongo ta kwaki kwa ko matate. A lenga kwa ko tia rose awa te. To ye bi. La mwana ka kwa ta. Raita, o moni ba to ba mwana. C'est vérité là. C'est vérité là. To ye bi depuis depuis te banda ko sala be mission ya Rita. Na beauté, na coquette akemba. To banda ko sala be mission to tikala ko mona na biso te. Ke wi bota ya. A commenté que oui bonjour. Ah là, ça dit que la coquette c'est mec qui n'engage il cambo. C'est mec qui n'a rien balé. C'est mec qui n'a rien rita. C'est mec qui n'a pas coquette. Bon là ça les cabotés. Non Raïssa, Raïssa moi n'attend normal hein, n'attend normal Raïssa. Au coco t'as maman ma casse, t'es moins bas dans mon ala bolumbu. Faut coco t'as maman. T'es mon ta cote ma cambo. Ça te scobie non de boire bas si si les casse au coco t'as les cambotés. Bino boye ba communication. Fini ce soir, ce soir na rené les rats. Loba signification. Raïssa bandela nanga. Raïssa bandela nanga, loba signification. Raïssa loba signification. Raïssa loba signification bandela, loba signification. Tika Raïssa la ngai. Te dola ki saet. Hola, ça n'a pas ni comme ça. Raïssa, l'oba signification. Bandera l'ongona l'oba. Vous en comprenez. Bisous, l'oba signification. L'oba. Nani Rita mukolo koko te atika koloba. Kolo ke mugu nani Rita atika koloba te. Po beauté amata. Mais bisous to osaka analyse beauté ayé awa. Atie flair a commenté. Alinga mata amata ki kabo mbala moto mona ekiti akiti to ebite soka kite en erreur soka za kin deni erreur ni sala mbete ke so to ebi pete siko yango to zoloba to kokota bolingo na bote parce que mwana za na kat to kokota te mais to zo bende siko nde kuna biso ya mwa sirita matoi parce que to ali boso biso na bino to lala te Severine boyebi to lala ba pongite na kat TikTok ya mukolo abala ki nani coquette. Ozo kompan, mukola bala ka kokiti biso to lala pongite. Bango kuna ambiance. Rita a to mona ndenga zala, ka ndenga vandi bwe mwana mosi. Ota mwa mosi oyo kana mawozo oyo ka. Do, likabongo lokola ka iko makali kambuna yo. Tina ndenga to kupola ka bango bango mbale. Ndati sikonde sikonde na ben nanga bwe nasu ki nanga bwe. So dazo sa pe depression. Te omoni oyo oyo te normal. Ozo kuna teke na te TikTok ba kamisa TikTok. Naturel na zala makama force. Oui, bebe, oyo minute yo Rita tena. Rita na minute yo ko sa depression te po biloko yo zwa ki na butu biso to za ki te oza no bien na minute yo nyonso za ko tonda ba poche nyonso oya vide tondi tangu ba ko longwa a ba kekuna ba poche wala tangu ko sila o komi na depression. Bon, mon ami Nito, yo. Nan Jimmy, t'es beaucoup de la beauté, la boutouana, ma sala yote. T'es Raïssa Yoka. Nan Jimmy, t'es beaucoup de la beauté, ma sala yate, l'orote, à moi, ma belle, ma fina qui yo. Pourquoi ça t'es? Bon, ok, non, t'y gagne la moutoukat. Namoutou, vous avez la bonne balette. Bon, à Simba qui yote. Nan novembre. Oh.
Oui, Rita, Tu sais que tu vas caler, tu
Yo ka Rita so ben a beauté beauté. Mbalae. Mbalae. Bomame. Beauté nga zana lingana e Rita mais wane zaka banini oyo. Wane zaka sala ka ne sambla mais koketika po ka ngaka beauté na kisi ya ngone komet na niveau wana mais kisi pe e poli. Parce que nous avons mis le coquet. Tika coquette, Raïssa. Tika coquette. Mukanda mura chao da mpani. Mwaya mwoto vana yabisa ndakwa wato oki mano. Mwa boko habite na Rita. Rita nga mwa ope. Mwa habite ja obeta yozo yebe. Te mwa mwa tete apise mukanda wana. Don eza si koke. Ope mukanda ako beto. Ano kete obeta wana. Ezaka Rita. Zalaka maele. Omoni. Zalaka maele. Ane emu tu dabo bota na bino dape bobala naka. Spiritualité. Yo me tribunal pour mimbo kasi. Spiritualité. Ay jabe. C'est quoi yo? C'est une vérité, spiritualité. Elle est spirituelle. Sembena mwana na sembena mwana, après na bino. Aza mwana ngam na beauté mais aza na papa na ye. Tuna benga papa na ye. Na ye bisaye parce que ça ne va pas. Na bandi ko benga beauté na 6 heures. Benga ka beauté. Benga ka beauté. Benga ka beauté. Moi si na ye a joli bébé. A mon côté, mon azarobé, mon ami pour la bénin qui 57 fois. Moi, c'est un joli bébé, azu a yambi forme. Allo, bazo, no bate. A t'il n'a ce beauté n'a zo respirer. Non, beauté n'a zo respirer. Pour la bénin à respirer. N'a a ronflé, n'a zo ronflé. T'a ronflaté, beauté ronflaté. Non, n'a la quitte. Oui, c'est vite. Non, pas sur l'autre. Dans les sachets de la vie. Attends, mais qui va ronfler la passe? Et votre reflaté. Aïe, bon, ami, bon problème, mais c'est quoi? Hier, à la soirée, à la moukara 12 heures. On a dit bon, le coup de la zone aura fornité. Il faut que je déjà bien à partir de 11 heures. Si 12 heures, il faut que je réponde. Je vais bien à partir de 11 heures. Je vais bien à partir de 11 heures. Et t'as pardonné, on a posé la question, mon vite fait. Ce qu'on m'a dit, c'est que on remercie et l'homme spirituel pour moi, on n'a pas ça, mais on n'a pas ça.
Je pense à papa n'a expliqué n'a yébi c'est Rita moi ça bolingo. Non, Séverine, même na bana nanga 4 ans. Même bana nanga 4 ans, s'il y a quelque chose à bien à papa la bango. OK. Séverine, ton zan dernier morote mon amba zan nga kumbe la vie. Eh non, on va comprendre, on a raison. Je pense à bika bat bazo mon ngo na zo bango na zo benga bongo pona bolingo to na zo na so ni. Non. Moni bana na biso to botara bango to botara bango bat mi balé. To sera ba bêtise bat mi balé. To bota mwana. Donc quand on engage na bana, quand bana na ngata obako ba mama mi bimba boy. Ba papa mi bimba boy. Quand il y a quelque chose qui ne va pas, on a mon que ça normal na benga papa na bango. Ba oui. Toujours. Pour benga papa, bote ye moté. Yo ko mi ko sera opimeli mutu mubali mukana mukala comme na kanda na yo boloba na resiste bon ba binemi ona c'est très dangereux. Té, kola ba ko ke mama po yo za mutalibo sote, eza makambe banda banda na na. Makambe banda makama mukanda. Oko pimele mobali mukanda eza très dangereux mobali comme na kanda non non soki siko ke bi beauté azaki na mukanda pesa ki wasundoli yo le akero bala mwasi musu ka ninga bala ki koketi kuna yo ala sim de la comme ko landela yo azu atiki yo okomi ko sufi okomi ko nyo kama kesa makam na ye kuna po nini yo ko le ma okol bakebeza ki mutema be non yale kama ki mutema bete parce que beauté lo ka sato ko kote na soko le mona binote zo lo bakaka beauté siko yo yo karita siko yo likambo eza ki spirituel Rita, likambo eza ki spirituel obana ko sambela tant obana ko sambela wana okati na po benga beauté et po fingi sou mwa sa beauté et bisanga njambe nga réagir na prière na yo Rita mama zala ke ve na bana Rita kola na njoto musunya beauté te kola na njoto musunya beauté te Rita beauté za musuni ya basi Kolanda bote musute aza musuni raisa bote aza musuni musuni penja loko bakona sa kufela bana za musuni kolanda njoto musuni a bote te Rita se concentre na bana mama nyoso ce qui batiki na bana aluka ka se bana kona bana na papa za la sala te Rita yoka aza musuni mama nango Musuni penza bote niwa bote za musuni niwa penza bote musuni musuni papa bana na olubani te bote aleki bote aleki raisa tika eloko Rita kufa ka er nyoso tika oh Rita kufa ima kasi Bote musuni tolomo. Mou, mon ami Léa Rita. Maman, mon ami. Mon ami, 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 mon Oui, asa papa moi na to boite. Mama, bana bazala ya mama. Ozo mona. Si si. Pao deja yo banda ki de a prier wala fala ki o o ki de la prière na no ka. Et puis par après, oye bana ki na ko na ko. Mais yo kati prière, o bengi bote plus de 5. Kati prière, vous ne pouvez pas vous non non non, vous pourquoi vous vous abusez. Ah OK, o kati prière te. O bengi bote. Na sambele ni mwana na ngana 6 ko sambela. Amen amen denge zara na 6 ko sambela. Ah bo bengi. Na 6 ko sambela. Si moi na ngana yene tina salon. Après fingi pembanda. Ni mbanda. Na fingi parce que 57 fois Dieu me voit. Mais que j'ai la danse la lève na téléphone. Ko benga appelle 57 fois. 57 fois. Mutu kabana. Ba benga ka 2 fois soit ya mbito tiki. Si. Esa question ya Syria prière que esa question que ex ba benga ka 2 fois soit ya mbito tiki. Oui, surtout na poto benga 2 fois maman. Ex ba benga ka 2 fois. Soka yambito tiki yo fo zela rappeler yo komo benga 57 fois le quoi bozalaka o mo kolezi mske bozalaka nita o benga kutu mutu o kuta ni benga reka 2 fois o benga nzambe wa le ki ex na o de gens solo dans la nzambe o benga na ti batala na mito yo na minute o koma chez nzambe a exista ka bo koko pe exista ka na tire pe exista ka korolo batere nde na otro sambe la nzambe be na zo bi na makadam bo voiture et tout en raté o korolo ba bonote Rita. Bonsoir à qui il faut la moi si c'est quoi Aya Mou. Rita, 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 R
Ngana za mosi abote te. Bote aza na mosi na. Ah mutam ta telemeli. A part na mosi wana za na awa, aza susu na mosi na gishasa. Ngana zo tracer vi na ngai, na zo ko mutula ngai o aza na ngai. Ngita na telemeli ba mna e. Boka ngana no mikoba ndeko to yoka na. Aza na mosi na mbai su na bote. Ngita na lobi boye. Bana na ngai ka za ni ko no awa. Bota na ngai na mbai na mosi si e problem. Si e susi. Bota na lobi amai na telefone Rita. Bota bi amai na telefone yoka ya. Aza na Je ne sais pas si Yamba yete, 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 yamba yamba yete, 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 Quand tu as live, tu es live. Oh, tu as live. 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 Rita sourit. Rita sourit déjà. Rita fille à joie et plaisir. Eh Rita fille à joie et plaisir. Comme les bouées. Rita. Voilà. Voilà. Vous avez songi songi mon robin moro moro c'est la moro c'est ça mon dépression coup de colère coup de n'importe quoi ça là ouais eh wow eh bon t'es divine enga mata Alors Rita, bon. Viens beauté divine. Allô. Allô, Nayo Kaboni, naza bien. Merci Nadon Matina. Rita. Oui. Les années lourds moro le baki, que les années n'aiment ta foutue dans ma beauté. Pour la libala, nous allons bosser un tout bébé sacré. Et à bon côté. Et à bon. En tout cas, merci Nan et Loro Anno le baki. Deuxième chose. Bon, on compte à profondeur, on a posé une question pour que tu aies un peu de temps. Il y a toi, Miko, tu comprends, mais tu n'es pas là. Deuxième chose, tant que tu as la vidéo, mon lobby, beauté, beauté, appelle ça un bon mot, ou soit t'expliquer, bien sûr, maman, on renouvelle, on a 5 000 euros, ça y est pour la nini. Appelle ça un bon mot, 5 000 euros, pour appeler ça que mon canard renouvelle, parce que tu es bien assez, tu vas maman, mon canard, mon canard, mon canard. Maintenant, il y a une vidéo, mon robot. Je suis un peu plus grand que moi. Oui, beauté divine, yo comprendre nga. Pour dans la live non na ébission. Merci, il y en a comprendre. Naza mouté mama Betty. Nga naza na nature na nga ndenza mbasale la ngai. Naza mouté mama Betty. Ndenga na comprendre na comprenant communauté na biso congolaise, to se pela toujours aux avoir qu'on se venger, to se pela toujours comme on a mtazo souffrir, to se pela net bo la ma batu na bozu ya batu et se pesa congolais té. Ngas ko na ba ranger wana na ba ran wana okuta ngate ngana mtema mabeti na lobango tuta na mtema mabeti
Nga maman na ngaze, maman na ngaze ki moi si ya garde de corps à Mobutu. Maman na ngaze abota ngaze ki moi si ya garde de corps à Mobutu. Moni. Maman na ngaze nande nga kota mabele bongo. Ngai mwana na ye, papa zaida na poto. Koko mtaza oboko langa, natika la ko souffrir te. Nzela na ngaze nyoso ezala polele. Et le renonce na senga na nzambe za toujours réalisé. Parce que maman na ngaze mute mama bete. Et tel esprit n'a pas de la langue, mais malheureusement, on a une chance à battre. On a une chance à battre. On a une chance à On a une chance à battre. On a une camarade. On a une chance à battre. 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 On a renouveler mon canet pour la paix papier. Et j'ai pour la CPC, je suis là. Et juste dans le bac à bon pour nous recéper ça mais tellement y'a bâton mais tellement ma belle au bazar qui n'a rien à live n'a pas comprendre yaya et sa question car y'a souka est-ce que y'a boya beauté bien beauté n'est pas kenda n'a la boya beauté voilà au pèse n'a réponse à tout tant que au boya beauté t'es relation sa cab ou en royaume ba beauté tous les rames qu'au y'a boya beauté tout et bandé n'y ont réagi parce que non boya été Mukorobo ya eto e bande ni oreagi mama mikanda butu ezanango lo komoro ya pepele pokanga ngo tant que bolingweza oko imagino benge 50 fois pona appel la pour moi c'est un tabou ya mobile la benga qui est côté divine yo kanga mama moi c'est un tabou ya mobile pona relation ezonga te mibale babo ya basi te mukorobo ya beauté to e baba décision oyo onso on est d'accord kominyo ko mate parce que za bolingo ya kati na Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps. Papa bananga a romona nganda déjà aventurier tant a romona nganda zoza na beauté omoni on a respect na ye a romona ngape moi si mabe ndenge na tie ba nini ya papa bananga na nini na TikTok Rita olobi sozo songa ya papa bana esenga sou passe la kina zo bonde la papa bananga to zongana po na lima kamte roza Pierre to roza Freddy Et tu sais, je ne comprends pas, ma chérie. Tu sois en privé, ma maman, je suis en privé. Mais, aux arbres clés, ma maman, je suis en privé. Et ma maman, je suis en routine, il faut que tu sois en privé. Il faut que tu sois en privé, que tu sois en privé, que tu sois en privé, que tu sois en privé. Non, je suis en privé, pour qu'il ne fasse souffrir dans l'œuvre. Il faut que tu sois en privé. Il y a Simba en privé. Mais tu sois en privé. En privé, parce que tu es en privé. Tu es en privé, parce que, hein? Déjà, nous avons un bon Rita, Olingo, Yoka, ma chérie. Je suis là. Maman, je suis venu à la maison. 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 Je
que naza na mayele moko bonyeza ba film suba za na naza na bango 4 to 3 to 5 ngana za na ngana ngoti si ko so yo conseil mais bote divin so le papa na yo ko sur la tombe de ma mère na yo na nda balé donc so la so le bina na tika ma ko bonde la wana na tiki na ngai parce que na so na pena lo ko za na futa anda ku na ngana se la bana na ba kuza sa sumba bilamba na nga na sumba la bana donc so mo le bina ke na tika mo bali ba bonde la ka ite po so a zongani a sofu yo na tiki na nga je laisse. Natika na fa na ngai. Natika osala papa bano mabeni. Osala mabeni na papa bano o sai kibo. Ngai mabena sa papa bano ngai zake tangu na lala kikara na bote. Na ibisi bote monde na lali na bo antuka na ko so zonga na papa bano. Te poso na zonga na papa bano na mona ko na sali lisumu moko boye. Eza ko etumbu. Na ko zonga na ete na ibisi papa bano na vérité. Il y a des gens qui ont fait des choses, ils ont tu vois? Papa bana na ebisi vérité na biyaya na saki boye na saki boye na ngwa papa bana na marita na limbisi na ngayo parce na yebi ningo zaka Rita. Rita, yon nga na kiti, to so long.